Papa,
Merci beaucoup, maman. Qui d'autre peut intervenir? Action. Daniela, Je suis allé à la maison.
Merci.
Merci beaucoup Naibike et ça vraiment pas si boyo qui famille n'est pas là. Ma petite explication pour moi que moi on a besoin d'azaki en bonne et difforme, azaki en fièvre et azaki en maladie. Bref, année en tout cas on a besoin na 17h à promettre avec Azoya lobby va fêter anniversaire ensemble. Baza surpris, batma ben à bango mais coco ma sur place que boy était maman subit des alaka. Là on ne refuse pas. Mais tout le monde babi et le gosse dit que ba boy que ça mort subite parce que ba moni mo na bango azan na ba blessure azan ko bukana tout ça ba sengi justice à ça. Boyo jus de graissement yangonde zali kosala ke pona ba papa ba melaka masanga na kimya nyonso libumo ya munene te ongai na bota mo ya kokangalisu libumo ezalaka te otikala lingundu libumu munene tala jus o ya dégraissement soko meliango libumu pla neti kuto bota te ebongo kote ya ba papa boye bake pona bokolongondo bwa kukundu bwa nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force heye mukolo nzoto yangonde kisi ya solo solo mukolo nzoto aye yangonde zali kosunga nzoto ya ba papa pote libale za la elengi pe supu na niveau ya deux fois te ezali ko traiter maladie lokola impuissance sexuelle éjaculation précoce hémorroïde oza mobimba awa na mukolo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya deux fois te okanisi mama mika suki wana te chez mama mika azo traiter le sousou, stérilité, diabète, nerf sciatique, tension, myome, chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie, mais yaba sorte nango nyonso. Po na bandeko oyo, bazali na ba santé déséquilibré. Onga na belaka beri beri, mwana na nganzo tezali pe na pete pete alembaka pamba pamba, yeba ke awo ezali na ba bouyi, 100% bio, tonga nzoto na niveau ya nyama, pote nzoto na yo, Eza la pena kolongone ya solo. Soko meli poto poto oyo. Okoza la mubimba. Pe sante. Elengi. Neti kaka na lola. Kote cosmétique ebiso Mama Mika. Réparatrice ya lo poso. Po. Ni voisa ko traite banzoto ya basi pe mibali. Palado madame, palado messieurs. Bazali na ba produit lokola. Huile d'anana. Savon anti nduta. Anti tampon. Anti tache. Yangonde mubimba. Bazali pe lisusu. Na crème de beauté. Temetis. Ozongi pembe chéron et puis lisi ya nyama. Gommage, bazali ko salango kitoko joli. Pomade ya suki, plus huile. Pomade vimbovi, pona ba papa. Oyo bazalaka Dimitri kuna na bayendisa. Bango bako bonga kitoko po. Azonga penda mubimba, lokola mubali ya solo. Bazali pe na crème réparatrice, anti-vergeture. Pona basi nyonso, bazali na ba problème na banzoto. Eko sunga bango makasi. Kasi tuna ngayi nini, ba kisyo nyonso ezali ko traite batu, ezali sans hydroquinone. Akutu, ata ya mukele kete ya hydroquinone, ezate pe ezala kate. Soki olingo benga, Maison Mika Cosmétique et Business Bio, okogi ko zwa bango na veni, pozo, numéro A17, quartier Matonge, na komi na kalamu, référence, kabini ya courant. Topo koko benga bango na numéro ya telephone oyo, plus 243, 89, 98, 27 674. Tala, Bako Sabinote, Maison Mika Cosmétique et Business Bio. Awa, 100% bio, pe sans hydroquinone, naba produit na bango nyonso. C'est naturel!